Bonjour la famille. Na pesi mo teska bozwami, se boza na moi bonjour. Se boza na poko bonsoir qu'est-ce que okuta melabino, comme na ngezali mimi. Naza mama bana 7, naza mariée na fan précisément na mboka Angleterre. O ezali chez la mine kaka TV. Ceux qui ezali malibuso le kana chaîne oyo na no s'abonner te, zo opportunité o s'abonner, pe so s'abonner, ko bosa dina ko cliquer ko notification pour être ozwaka ba vidéo na ngai na chaîne ça kama ka mebele na pesa ba conseil na ba jeune marié na biso pe wa bani ko aspirer ba conseil à mariage ata pe biso ba maman to stomi na kati mabala na pesa pe ba conseil ndeni to ba na ko batela mabala na biso ko prendre soin environnement na yo ko prendre soin nzoto na yo ko prendre soin famille na yo donc na ça kama ka mebele ba motivation ménage ba cooking ba beauté santé ba skin donc na ça kama ka mebele ceux qui vous allez intéresser ba compte de ko sepesa bino boza matina ko s'abonner si tu na ko sengete bo partager ba vidéo pour ba to ba ebinga te bali ka pena ko sani bali ka pena ko découvrir mimine kaka TV afin que communauté mimine kaka TV et que est toujours de l'avant donc merci m'abonner na nganyon so o boza ko support mimine kaka TV na ba comment na bino na ba feedback na bino merci vraiment na ndenge bozali ko support mimine kaka TV tika te nzambe aleka na ko pambola bino. Les lois sur ce na moi si je te balance nous partager moi conseil quand on va toujours qui est donc tous allons là pour nous soutenir les autres mutumoka koki azana été sur le biki yo koki na nyonso na ba toujours qui est au banglo ba ke c'est que sans fironge ezali na bomo on apprend tous les jours on apprend tous les jours et le comme si on ba kita ko yoka ah basala onde boye au moins que pour pratiquer en routier pe marcher na ba toujours conseil malamba bazwaka so ba conseil ko sunga yo na vie na yo na libota na yo au pratiquer mais so manje ko sunga la yo te osani no zwa ngo o cha na poubelle leo to ba ko lubela communication na kati ya famille la communication la communication na kati ya famille pour toza komona ke communication na ba famille ezali ba fou surtout bingi famille ezali te famille ezali composée na père na mère na les enfants de toyebi ke tout na classe donc na kati ya famille donc communication ezali ba fou na ba android oyo tozali komona ke ba mabota mingi ba mabala mingi bana mingi ba parents mingi ozomona ke communication na kati ya mabota eza soute donc na mtu akomo occupé akomika kosala makambo na ndenge na ye moko soki ati afandeli internet na ye soki afandeli phone na ye laptop na ye afandeli tablette na ye ozomona ke muna mtu kwe na ye ok ezali malamu te communication na famille soki kufi yeba ke libota pe ezali nini libota ezali ya kokufa soki communication na famille ezali omona ke bolingi kozala toujours attente kozala toujours omona ke boza toujours uni boza toujours nini boza toujours ensemble boza toujours d'un commun accord mais ce communication ezali tolobaka ata na vie na so ya conjugal boye ata na vie na biso amoureuse boye tobaka ke communication yango nde esalaka ke communication on ezali base ya mariage surtout tu nzambe na biso na centre ya mariage apprendre komaka nini communication komaka dialogue mais soki na vie ya deux personnes na kati ya ndako soki communication ezali te ozomona ke libala wana eza nango ya kokufa libala wana donc eza nango kaka esenteur ke kombo kaka etobala na mais ke on bo pratiquer ke nde libala ezala komoni kozala te yango basi tolobaka tobeta toujours sete ke communication eza na vie ya couple eza na vie na biso ba parents eza na vie na biso ya bana ezali très important tout à se communiquer nde tozali kozala ba idée les uns les autres oyo azali na idée na ye po na idée bosangisi bosani ni bomoni ke famille ekoma ko marcher avant ezala papa pe mama kati na couple iso boza ko se communiquer bomoni ke bona ko bona kozana ba idée les uns les autres papa ye na idée maman ye na idée bosangisi bomoni ke ekosani ni bokende toujours de l'avant pe libana no ke de l'avant na kosete ke na bandroid oyo mabala ba famille mingi ozomona ki na kati ya ndako communication eza lisusu te muna mutu akomi kosala makambo na ye po ete famille ezala ini famille ezala resserré esengi te communication ezala surtout biso ba parents to négligera mingi koswana bana betaka toujours ke papa bien mama zalaka misoloka mingi na bana yo papa soloka mingi na bana leta tuza koswana bana biso bana soki bafunga pe mitema na bango bakosani babombela biso eloko te surtout soza na baadolescent na yo kosolaka na bango te olakisaka bango zifi ndenge eza kokende te ozomona ke oza kotia bana yo na nini na ngai poza kotia bana na libunga bakozala makambo boye moye baapproche kozala te mais soki osala bango bakomi ti bacamarade na yo ntango bazali deja bana mike deja abeti ya kose communiquer ezalaki papa okommunikaka na bana yo mama okommunikaka na bana omoni ke bakosala nini ata so baza na likambo
babombelo moto nga azaka na bana nga na mwana nga biso na mwana nga suka nyonso donc tellement na mesana bango na solaka na bango mingi to communiquera mingi to solaka de rien de baba nini to solaka de rien soki na nini na ba français mo ke babombela ngelo ko nyonso ba ole ba kutana ngoza libanda eza ba mo internet ba mo na bo mama to mona ngelo ko mo ko internet mama ta to maki beza pour nini déjà to sina mesana sa bango déjà na zaka toujours to tourna bango ba ta so ba mo nga na zate na bakumba mam donc uzumuna ke pona nini ba médecin déjà ba médecin na ba médecin msu da uzuma ke to misa pona ke ambiance za kana nini ezaka na kati ya ndako mais so ya ambiance na kati ya ndako ezali te communication ezali te moi pe ambiance na kati ya ndako et aux alatés. Donc, il faut qu'on ait considérer maintenant surtout. Donc, il y a la famille pour qu'il y ait des bosses pour famille à la communication. Communication, ils avaient quoi un respect. Tant nous avons se respecter les uns les autres. Papa nous avons respecter maman, maman nous avons respecter papa, bana nous avons respecter biso babozi, biso tout ça pour respecter bana. Nous sommes là qui bana, nous sommes là qui famille aux anini communication aux anini et que bana couronner peu amour et couronner quatre na famille. Mais ceux qui tout ça pour se respecter, te biso parents, tout ça pour exemple malam pana bana bisote tout le monde que papa yo respecte maman pour respecter papa te bon so yo so quoi s'attendre ni que bana ba respecter biso ba se respecter ba on a bango et aux la passe yo mona que famille au sanini famille comme la désordre muna muta kuma kana kwenda ye awamisana makamna ndenge moko ozuma ki ba jalousie ko kota ba ine ko kota pona nini respect zalite o msusu ka msusu a tout simo ninga libaku ayibine ni basinga pardon te umona osani akangele kanda o na lobisaka ete pona nini poso ka sali problème ko singa pardon te pona nini akatela nga mangala msa banana ninga mabete mais tant to ko tia respect ka to établir respect na kati ya famille to bi ke yaya zali yaya leki azali yaya respecter leki respecter yaya ozomona ke bana bakola nini na communication kata mo ko zala so kaza asali moninga likambo awozana esprit ya konini ya ko pardonner pe ya ko senga nini pardon ezala pe papa ozokisi motema mama ozomona osengi pardon mama pe so ozokisi papa osengi pardon ozomona ke famille et banoki toujours na nini avec amour ozomona ke communication ko gagner toujours sala ke likambo so na sala sous paternel na so mobile na o se pana ngote souvent on appelle moi n'a pas relation avec la salle comme pas maman ou bien maman solo la mona na nega mabe ou bien que moi na osepela tout le monde ke nous sauter au sanini et au sala ke ambiance za na kati na famille pe communication sanini et za na kati ya famille pe pour monsieur ezali ke essayer que kosola mingi bo fandi na famille bozoli en famille la baka toujours que biso maman tous allez me placer wana maman créer ka ba réception na kati ndako moko fandi o boye banzo to so mo ki osoko za me o faye moko mzula mukapa na tongo o lambi wana o tandi penza mesa na wana penza ba nyoso ba faye na table na ko fa na table bo sani boza ko se communiquer ta boza ko se communiquer ne bo mona ke ba idée ba tuza ko bima yo bola ba bloko ba balinga penza o ke ba na balinga ka boye mobali na balinga ka boye donc o tanjo wana penzo chongo na mesa wana o invité ba nyoso kati na ndenga famille tozana bana papa to famille tout en kati ya mesana tozali ko lia na toza ko lia toza ko solela toza ko seka ozomona ke osani ni et ko matape nini bolingo kati na famille ete kaka ke muna mutaji sani na ye mutu musu ake likolo musu aza na salon musu aza kuna ozomona ke esara beti ngala ndako na encourager bana nga ke bali ensemble na lambi wana na tina na table na nini na chemu na mutani na mesa na taba zaka mikele bada ko sensa maboko mais sikolo ka sa ko na ba pe bo samta pe ba sensa na tina mo eloko pe na chaka pe wana le ba simbi mais la rasuna lambi boye babi baliaka bango bani ko kita déjà na chel wana ba sena bango ba fanjwa na table ba osani ba solo la uzomona ke esa nini ke ezo matabolingo entre mais soki muna mutu azu biloko akeli kolo akena chambre azakuna to baza ko lia nga kuti na ndako na na soba na bazula na nest na pesa bango fona bino kanga na fona kanga fone se concentrer lia fone na ukima na ngoyo te kanga nanu poto ozo lia fone za pour le monde ke okola malamu te oko se concentrer te donc il faut vraiment ko chamo ba nesi bana bo ko chamo ba ko tabi ngo ba lwa la kati banda ko moi attends za ko lia wana kanga nanu fone nanu
bolia nano après so bosu ko liano bosani ni bokeba na kofungola po so totiki kaka ba phone kaka era kolia phone era kosala bo phone au moins que communication ozani ni ekozala bafoué donc tozala photo matsa communication na kata famille tant toza ko lia ensemble ndengwana tozali ko solola moment na muto akoya na makanisi na ye écoute na kendaki na musala ko tezalaki boye na classe ezalaki boye tant tokende ko sakana baninga emso mona ke mwana mususu bagino sakana pake kuna mwana yo baninga ni mususu babuli emsusu déranger qui ozuma que te même yo sur la bana otata so ba bimta ba ozonga na otuna ba ngote kuna bokengeli bande le kande otuna raté akubuma na mutema na ye moye biso sani ni kozala te mais ce que vous allez sur la kana bana communication ezalaka même so ba bita ba frère na ye ata kuna kende muninga na utasala ngabwe mama ata kuna kende ki bona paka tona osakana eleka ki bwe na classe eleka ki bwe mais siko so to sur la kalanda côté ozuma que papa ki ba biso ba papa to ki par so ba parent to ki par so na bana te bana pa epsa so makamna biso tout monde que famille na ekozala unité famille na ekozala sérété au moins que mon amtono sani na ozala makamna e moye bo se considérer ekozala te pe considération pesa très important donc na kata famille il faut considérer mutu nyonso surtout muno za na monopole la parole et ate que ba na mona ba famille mususu mona ke ba surtout bana bazala suma ba problème ça za na ma problème ya moi disability au moins ba ochena ba ochene ka yego ba considérer te azana parole a olobata azata na moi kolobata eza malamu te donc vous allez ba donc faut ko inclure mutu nyonso tout muno na kata famille azana monopole a koloba so moi quelqu'un mozo ko marcher te et si bien écoute il faut ezala ayena na proposition na suggestion na boyo ki na so ezali ya malamu so ezali ya malamu bosani bopesi conseil donc moi na surtout ana et moi que famille na ebano que toujours des programmes pour de gloire en gloire mais so mo na ke muso na no bokata kaka yo donc zo mo na ke akoma na ba régler ba lo ke ozo mo na taza na problème moi s'exprimer osani osate pas avec ni so il y a un problème na yesu aye ko peso papa ou bien ko peso mama yo registra ne kaka ozomona ke siko so kana makambu na ye moya avuya ngo ekozala te moya tanda ngo aloba ngo ekozala te mona nini akozasko na low self esteem akozasko na estime de soi te donc pour tout ça pe ke bana so za peine estime de soi et na tanga communication na ndo zomona ki to zo na bana yo omoni ke molo ko bokoje te ma chérie mon fils non il faut avoir une estime de soi kobanga te koza pope ba négativité tant to so na ba onde ngwana ndozo mona ki ata ko mama langa ba ke nazana na négativité te nazana lo self esteem te nazana na ses estime raté ozo mona siko so to la sabana na sino surtout ana te ozo ba kuma kobanga banga kuma liboso ba camarade na ye azoma ki ba camarade ne baleki yazana na se azomona nyonso to eza nini ekosala ke famille ezala penza ezala soudé te ezala unité mpona nini muna mutu aza na makambo na ye abombi muna mutu donc azolinga kosepanui te mpona nini azomona ke communication ezalaka te communication eza base bamama totikana makambo ya internet oyo yo so msu mama osola mokenge na ntongo oloki pata bana na yo oso ata na bana bolali ndenge nini boloti ngai nazala bana nanga ntongo basala bandoto so baloti bayaka oyebisaka bandoto obaka mama na lota ki boy so la mona ezali ke ndoto ezali ya na mona ke moi ndoto expliquer za malamu te omona kosa nini na bondela bia mbala na bondeli ozomona yo suka so tabana kuta tambana balota to tuna na ote donc ça la case de communication bana ba ko bala muki boye opesi bango mbote bola muki malamu bolota ki nini ozomaka ke msuba bana msuba kolala boye aza tomate na ba démon ozomaka ka ba même suba take yaki wana boye so so la kamba na ote ozomaka ke mwana zaki attaquer na butu yo lokola communication za raté moyen mona poche aibso ke msusu na puna la bazuba na mona ki batak na mona baza ko attaquinga ozomaka nyoso twana eza bien te mais te yo soloka na bana communication ezalaka mwana kobomba likambo te akoya na mama na mona naleki na butu na mona ke na loteki ndoto ya mabe na mona ke na bataki bona boye ozomona bosani boprie na mwana oyebi obolakisi ke soko omoni ndenge omoni bataki bongo lamuka na butu sala nini soko omoni lamuka na butu bia kobetelanga pose obi osani nini obi ofukami soko aza ja adolescent fukama bondela benga na mini mwana esa nini ekene mosika ozomona nyonso twana eza nini omake ozomona ke mpona nini communication ezali mais so communication ezali te mwana ata sani aloti bandoto ya mabe moya yebiso eza te mpona nini amonake ata yebiso te esa nango eloko te mpona nini boza na bino unité yo oza na makambo na yo mama oza na ta bana na yo te yango tobaka toujours te topesa mpe bana na biso ta bana bazala mpe na posa ata na biso baza na posa affection na biso
ozomona na famille boye fo affection ezalaka biso entre biso ba papa entre na biso bana olamuki boye ma princesse toza ko benga moi ma chérie oyo mwana leki boye pese moi câlin mwana leki boye simela moi ozomona surtout na tant bana bazomona ba geste wana ezepa na biso ba papa leki boye simela maman leki simela papa ozomona ke famille oza toujours nini et oza toujours na ambiance donc on crée atmosphère bien na kati ya ndako ko prier ensemble au moins que ta boza pe ko prier ensemble bozo partager ensemble en famille ozomona que famille wana et bana toujours oza toujours et bana oza toujours unis ata bana loso ba kei bota toujours ba bonne souvenir ata tout ça na ba parents bango ba ko sala ba mpe makamana kaka na bandako na bango mais soki biso to négliger ba famille na biso to négliger bana biso on négliger mobile na yo on négliger bana na yo pour internet oyo ozomona ke yeba ke ozobuma foyer na yo ozoma foyer na faute donc na wa sur ba sur donc biso ba parents donc ende tuza ko négliger mabala sur ko internet ba mabala mingi zo kufa ko internet mama bala ko lamkala tongo papa bala ko lamkala tongo afandeli kaka laptop afandeli kaka internet afandeli phone mama ba afandeli phone akota mawa ndako za ko kufa tuza oyeba te babi que la femme sage bâtit sa maison papa pe amaelo sanini okoyeba ko tonga libota na yo uza ko mona so to landika ba internet oyo ozomona ke to ba foyer na biso to sanini to koyeba na kuboma yango to tia ambiance kati na ba famille na biso to solola kama na ba tuji ke makambo solo za ke belé surtout net ba communication ba na net na début ya relation so ko solola na bino te weba ke ta ko ba relation zo matezo matakaka donc communication za na ngote mais tant vous en avez mibale bosaja ko mata ko bosola ata soki bana baye bo côté ka la rythme wana mais so bo bandaki na début ya relation bosola kana bino te munamna kwena tant to ko bota bana nde ko manango pire et comme appui communication aux alatés non c'est banakade et banakade le début de la fondation ataba na biso boy ko sola kana bango boy tant bazana mike wana ozo fanda na bango zaka tout autour na bango boza ko sakana o sakana bango oza ko simba bango moi ba kane moi ba bisou moi ba nini ozo mana ezaka e bana ko mata tita ba kokola nango ata moi papa moi mkolo ba msa 20 25 ayaka wana comme ça karakayo apeso moi pour asa message qui nango déjà ezaki dio so message ça qui est déjà mais ce qui va qui mike yo ko tata tout kano benga kaete o benga ta moi princesse o benga kaete o benga ta moi chérie o benga kaete bon si quoi tata ngakula ozo mona ke alors que côté mususu bonanda ko mususu azomona ke mama camarade na ye azomona mususu camarade na ye azobenge mususu azobenge princesse azobenge Annie azobenge darling azobenge na ba combo donc mona akuzali tona ngaku na banana botama mama kutana lo bana ngata je t'aime te mama na lo bana ngapesa ngata moi kalete mama donc ozomona ke nyoso to ezanini omona ke femme ezara omona ke ba no kuitsa bolingo mwana komona ba regret abaki bandana botama donc ozomona ke ça bien te donc ndeto bana bazana mike wana bana ko mesanisa ka banso ba bazana ja bana mike bozana bana mike na ba bazana ba anda ba 5 bana so bana ba 10 et c'est le moment déjà il y a que la relation ninga ko se communiquer oza ko se communiquer na bango ozo simba bango ozo minga benga na ba kombo moi ba bisou olingo maboye I love you oza wa pour benga na phone ozo mala kenyo soto de sanini e ko matisa bolingo famille oza toujours na ambiance eza papa ozali okenda yo bimaki o chérie neni kuna na ngana bakande bozali mama pour moningi papa umilaki na bina ngana bakani ozali I love you my baby ozo mala kenyo soto de sanini et mataka ambiance kat na famille boza toujours unis ko prier ensemble bozo partager la parole de Dieu papa ozali wana ba jour ozalaka free to bite bogina msala mkonyo sina baka toujours ba weekend ezalaka samedi ezalaka dimanche ezalaka bo fanda na prier en famille papa ofungula ta bible wana bo pesi verset otei bana yo moi sino pas ala no sanini otei pe moi sina yo bo partager bo yimba nzembo bo bondeli ozomona ke bo ke bolela na kimia mo ke ambiance ozalaka na famille n'attends pas question moi réunion à famille pour fandi beaucoup pour que moi réunion à famille tout le monde a tout to fanda nanu muna mtape sa idée na ye ndem susu ane o to tambola nini to bana ko bongisa o ma to bana bazana ba idée o ma bana ko loba
ngana moni boye to sala boye koto ndeko mso abeti nga libaku koto mso asalaki boye ozomona ke bosani bobongisi bobandi susu via sika susu mais soki ba réunion famille ezalaka te bofanisaka bana bino te botuna bango mosusu na fin de l'année bo basisi classe ko papa siko yo siko osisi siko boye osala siko nini siko osisi collège boye siko osala nini ozoka université kuna omona nyonso twana eza dialogue eza na kati ya communication eza na kati ya dialogue soki totuna bango te oyokuti papa okipaka na yo te nakama mosusu natina tuna mama mosusu mwana ake université kusiko na université una osala nga kuna yebi nazalaki étonné mama mwana ake université mais mama ayebisi nini option mwana osala université mama ayebi na ye te nakamwa kanga oseke mama osulaka na bana na ye te koma mwana azokende mwana bana toyebaka déjà ke batini la biso ba lettre ke mwana pour option avoir pour option net ba DCS wana batini la biso ke mwana osala boye papa donc ba parents bozalana bo aider mwana soki ndeni boyo suko koma oyo baki mwana ke université ozo option mwana osala université te nazaka un peu choqué na mwenga aseki ya communication ezalaka nango te nyonso twana bana soki encourager bango okosala nini mama la fiti yo kotala papa na ndenge ozali boye na mayele oza nango na kuko mso poni mbala msusu ekozala ma difficile mpona yo lokosala ta boye mpe ateka to enikoloba te kaka ke mwana teneka université yo moko ta capacité ya mwana yo soki mwana aza na capacité yoka université why not aoke université mais soki yo moko moneke mwana aza na capacité yoka université te akosala apprenticeship na ye akosala ta baapprentissage na ye kuyo ezalaka mpe be akoforme ye mwana mpe akozwa mpe mosala na ye akozwa mpe salaire ne mpe ya bien toza complexe te ka so monaki bana mama kingali bango bakenda université yo mpe komi kopushika bana bokende kaka non yo moko tala capacité ya mwana yo soki omoni ke mwana oyo namoni atravaka mpenza très bien akoko mpe aponi donc eza kosuti ya kokende ake eza na problème te mais soki omoni ke ye kuna biso na université aza bana makasi te papa ye namoni sana ata apprenticeship ou bien apprentissage na yo kuna bakoforme yo soki osilisi osala nini okozwa mosala na yo okozwa kaka mbongo na yo ozomona nyonso ezaka na kati ya communication mais yo bana bazotanga wana badevoir kutu okipaka na yo te balettre kaka kutu okipaka te baréunion baparent mosuku kutu okendaka na yo kutu te olandelaka bana te ke soki mwana azotravaille na classe bi azotravaille te nyonso te ezali te na kati ya communication yo soki osusu olandela yango te soki okoyeba position mwana azotravaille na classe ndenge nini okoyeba évolution mwana o ndenge nini ndenge nini azotravaille nyonso twana eza na kati ya to néglige mabota na biso te mama ntango nzambe apesi yo bana ntango nzambe apesi mobali nzambe apesi yo mwasi donc fo koteya ekene eloko nzambe apesi yo mpo bato mingi mosusu na ntango oyo aza koluka mobali aza koluka mwasi aza koluka bana nani epesami ele te mais yo nzambe ntango apesi yo ngolu il faut oprofite na yango teya ekene na famille na yo communication erene to néglige te bafamille na so likoya baréseaux sociaux nalobaka toujours ke il y a un temps pour tout nde ecclésiaste elobi ecclésiaste elobi ke il y a un temps de prier il y a un temps de manger un temps de dormir, un temps de regarder même des coquilles sur YouTube. Un temps de faire ceci, cela. Et à tika ko kanga makane loko moko bando la mkai ka ko tanga ka Bible. Bando la mkai ko prier non, ata ben nzambe pa pour nzambe après si chaque chose à son temps. Il y a un temps de prier, il y a un temps de méditer. Tant pis à ko ça après moi loisir ezali, tant pis à ko ça après moi ezali pe. Ozomona yo kaka nde organisation baka toujours que organisation donc to négliger ba famille na sauter likola ba réseaux sociaux mama ko négliger te likola ba YouTube ko négliger te likola ba WhatsApp okuta na WhatsApp oyo tuna ba message okuta na YouTube donc bano la mkaki tongo emsino ko to sukoli na nute olambeli bana na yo to sana yusu bana bazana miki balata ba couche ese tondi komi ko tanga bango ndaku no bongisi te yo moko no ndiki na nute oso ko tikuna ba tie live kuna ba biki suke yindi kuna donc ozomona ezopesa kitoko te babiki la femme sage bâtit sa maison aboko na YouTube il faut se rassurer que nasina bongami déjà bana nga bazana eloka kolia mobali nga azana eloka kolia ngai moko pe nazana eloka kolia nasina suku nasina bongami bana nga seba wana to sokota YouTube na mto akunda na azate mais eza nde mabe soko sola mkai banda tongo sa eloko moko tata oyo pe papa mama zalo soki mama za biza za apenda mais yo papa fande na kaka banso azana posa mso ideta bana na devoir azana posa mso ki rende pareil ya osala makamsusu yo fande no ka internet ofande na TV ofande na ofande ozomona ke famille
et aux solidité pota si je ba ko imame côté comme côté dans la famille wabi ay papa ko taki parler bisoté papa solo kana bisoté papa qui pa marier so sa fande ne TV nae em so mama so sa fande ne YouTube nae mama so sa fande ni boye bana pe kuna so ba fande ba game na bango kuna esi ba basi ba nando tuchira ba game na ba chambre so ki si ba ta ba kota ki kuna donc na ko lia ba bosani osoma ke famille eza nini eza détruire. Il faut que tu établis loi que aux attentes sur les comme tant que là donc bo suite bo tiki bloco nous sur toi na bo kiti boye bo lié donc sur les attentes yani donc il faut organisation fait en ndako ndoko mona ke famille aux solide tant bo so la famille papa zale mama zali wana so mkoza mkola off bo profiter en famille. Donc, pour profiter de la famille, vous avez sa famille, il y a des gens qui ont musala, qui ont occupation. Donc, ta famille est très important. Donc, il faut que tu aies un calendrier. Et ça non, il faut avoir un calendrier il faut tous la peine ta famille, surtout famille, ta famille, tu occupes comme m'appelle Libanda, tu occupes les gars mu pepe, tu na parc na bana, tu occupes na resto, tu occupes ta kotamola tamola, absolument que tu sais ni journée l'équipe, tu zongi, nous surtout les osani ni, et ça pour bout ta famille, et ça toujours strong. Ata soba na bakei ba oza toujours makaniswa na tika na benga brada na ngai tika na sala bo pona ni basola déjà mais so basola te ata so ba bimi na ba bakei na mtakumi na ndaku na ya kumi na ba occupation na e oza pas ça simba ta fana benga ta brada m so sister na e mais so ba message nga oja ko se communiquer déjà ta bazaki na kata ndaku na bango zo mona ki oza facile na benga mama na poza bana msuba ba benga ba parana na bango te so ka sa bimia bossa na e abosa ki atu na ta santé à maman na ta santé à papa em so ta moi boeza za time sous journée mo spécial à maman em so abosa na pour la nini ba kola na ngote affection ezala ki na ngote donc to pesa ba na so affection so to pesa ba affection to zande ko lona o mo ki ba osani ba ko kola na affection ana ata lo so ko mi bange ba ata to na ba parana ba pesa so affection biso to sa nini toujours c'est ba parana so pe nini affection donc tout est que na ba mabota na tout est que na famille na biso to négliger famille na biso te donc affection ezala communication régner respect régner na kata famille papa respecter maman respecter papa biso ba parents to respecter ba nous appelle ba manière ne to ba ko sona ba na biso ya ko toujours respecter ba ba pas so respect so respecter bango te ozo mona ke ba bi ke respect za réciproque affection ezala wana tendresse ezala kuzalaka toujours na bana ensemble solisaka bana na yo simbaka bana na yo moi ba câlin moi ba moi ba je t'aime donc ozomona ke esalaka pe bana bien akende ko suti ko ba ndumba baninga na yete ta ko kuna mama na bango zolobela bango I love you oh je ozomona ke message na kati ndako moni ke ko sala ni ko sala bien ya na ngati ko partager mama so mona ke onigisa ki famille na yo onigisa ki bana be papa onigisa ki bana yo diko ba réseaux sociaux yo communication ezalaki na ndako te occupation mosala na yo onéglige famille na yo zongisa tozongisa yango donc famille ezala ini famille ekola na bomoko famille ekola na bolingo omoki ata nzambe akosani yango bana kopambola biso partage video oyo na bafamille mosusu partage video na baninga na baniese na bacollègue na yo bolake bokommente donc po youtube amona ke chaîne nini kaka tv ezali toujours active nazali toujours wana bajeune fille nazali wana mpona bino mpona koede nabiki nga na lekaki mpe nga mpenanga mpe nasali na ede mpe bino bozala te baparfaite mariage bozala bamama ya malamu basi ya malamu basi ya botosi oyo bokoprendre soin ya mabota na bino ya bana no mpe ya mibali na bino donc soki nzambe apamboli ngai susu abateli ngai na ozanga te tokoya susu toleka na kopartage mpona lelo namona sukisi awa napesi bino kaka ba bye bye.